Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout, ye tobangelaka ye te, ye mpo na bilili tolongola ye. Edino image, panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Edino image, Edino image kitoko. Edino image, panza sango ya Congo. Edino image. Naleli. Panza sango. Edino image. Bozwa ba image. O anniversaire feti Edino image. Bilili Edino image. Edino image ata moto etengama okokamwa. Edino image panza sango ya Congo. Talaka. Zwanga bien. Edino image. Panza sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Kiti ndindi. Tsakudidi. So taite. Bacheka. Oui, c'est bon. Toza awa na salle na biso ya sika. Edino image akoti masolo. Nayebisa bino ba lion de la presse. Nayebisa bino makambo se bandi. Anniversaire na biso tokosala yango na salle oyo ya sika, salle sika. Maman Annie a offrir ba lion de la presse. Mais kala te bokomona salle sika. Pona ba fête na bino, ba événement nyonso. Ndule aussi hein, Nokolias. Message yango ya Nokolias fo lukangati. Makambo sika na Villeneuve le Roi. Fanel Mazembe boluka nga Edino image boluka nga po tosolola. César Loboko le roi de Mosenge. Boluka nga tosolola makambo sika yango bomona matosa, matosa yango wana. Matosa yango wana. Bon, mama Ani. Vraiment tosolola mwa moke mpona makambo ya salle, babi salle ya sika. Mpo nga mpe nakoti na masolo yango, bayebisi nga kaka ke Edino fo kota kaka masolo. Nakoti masolo yango, est-ce que baolanda yo awa na Nadine? Nadine Nadi azolanda yo. Na Magellan, bon, Malongi baolanda yo. Yebisa bango nanu mpo na salle na biso ya sika. Na adresse na makambo nyonso, bakokoma ndeni, bakocontacte nani? Vraiment mpo na salle na biso ya sika, bokomona na se wana ba numéro na biso ezoleka, il y a 3 numéros ezoleka na se wana. Toza mosika te na gare ya Villeneuve Saint-Georges, à 2 5 minutes à pied okomi na yo. Vraiment salle moko kano makambo tout efanda, équipe complet. Olingi mariage, baptême, conférence professionnelle, dîner, retrait de deuil, en tout cas au concert. Ba musicien pe bamoni kalingi alekaka na ye tous les dimanches. Masolo eza carré, toa na nyonso. Toa na service traiteur, toza na équipe ya décoration, toza o marié, olingi mutu alaitisa ba maquiller yo, équipe mobimba. Cornélie Malongi, Cornélie Malongi, Malongi sika azolanda yo, hein. Vraiment na pesi ye mbote place aza Cornélie, bisika na bino yango ya sika. Na 22 rue Honoré Oursel, na Villeneuve-le-Roi, non loin de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Bato nyonso oyo boyebi adresse oyo boyebi Villeneuve-le-Roi, Esther Makusa azalaki na salle na ye keke pa awa. Kaka na même lupango oyo, Esther Makusa azalaki pe na salle na ye. Donc awa pe yango biso pe tozwi awa. Vraiment Yves Genda les descendants. Makambo yango ebandi, ba lion de la presse bafungoli masolo. Bobanga na bino te, oyo toza 100 personnes. Oyo toa 200 personnes, oyo toa 300 personnes. Salle eza monene, parking coûte na parlons même pas. Kokota ta nayebi te soki combien de nombre de voitures. Donc vraiment toza wana mpona kosepelisa bino, accueil kitoko. En tout cas ba prix pe eza abordable comme eza eloko ya sika, ba offre pe ezali. Vraiment tozozela bino, totiaka loboko na loboko, bana mboka tosungana. Capacité ya salle batuni combien de personnes? En tout cas capacité ya salle eza 300 personnes. Yves, oyoki message na yo? Viens nanga Bruno Beliko, Porta Nova, merci. Maman Annie, to tourner na bandeko mosusu balia wa, ba pesela pesela nano. Maman Tete, est-ce que moi liloba ya te Maman Tete? Maman Tete bazoyoka yo ndenge osala yo sona, bazomona yo, ha? Yebisa bango, yebisa bango nini? Yebisa bango te baya te, hein? Baya ebele tozela bango, donc asolo yango oyo sala eza monene. Toza na Villeneuve-le-Roi, mosika te na gare ya Villeneuve Saint-Georges. Salle na bino bana mboka, donc soyez le bienvenu quoi. Bana yolo aussi bozanga te, bana yolo babi base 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 nde makambo. Papa na biso bof, message ya nini? Blaise Eyoni, message eza kaka yango wana quoi. Donc tozotelengana mingi na baproblème ya basale. Donc oyo biso tozwi ezali mpona aide, ndenge tolobaka kaka baassistance sociale. Donc toza na biso na problème te ya kobombarde bato o bambongo ebele, non. Bobenga kaka, tosolola, bozwi salle, toyambi makambo ndenge ezali. Merci beaucoup. Merci, merci papa. Obakisa nini? Tosepeli kaka sala yango oyo. Donc on est dispo, soyez les bienvenus. Mama na biso, yebisa bango ko mpo nasala sika ko biso bango ni baya. Boye ebele, boye ebele, sali yango, donc venez nous. Merci mama na biso. Liloba sukali mpona baclient na biso ya sika. Bah, venez nombreux, on vous attend pour toutes sortes d'événements, on est là. Ah, merci papa. Nayebi te soki moto na Nzambe ya paster omoni. Toza ya esengo mingi, tosepeli. Mama Ani ayambi biso na salle La Victoire na Villeneuve Saint Georges. Okiti na gare, eza na 5-10 minutes à pied. Toza na 22 rue Honoré Uxelles, soit okokita na gare ya Villeneuve le Roi aussi, obeti makolo, okomi awa. Salle ezali ya monene na prix ya moke. Matanga, fête, anniversaire, mariage, retrait de deuil, bozali kotungusama soki esika okende ya te, boya awa, esika ya biso bana mboka. Tosepeli mingi, bozala malamu. Bongo mpo na bino basali na Nzambe? Même basali na Nzambe, même bachrétien, même bacroyant, bato nyonso bozali boluka salle, bosala séminaire, bosala retrait de prière, place ezali awa. Boye tokosolola na prix ya bana mboka na bana Nzambe na ndenge ya malamu. Merci. Wana moto na Nzambe apeseli mpo na basali na Nzambe aussi. Papa na biso, obakisa nini ko? Non, nyonso esi elobami. Plaisir ya trop, sala ya monene, tozela bino kaka. Merci. Ah, yoko tozanga maloba te. Oza direct na sepei na leli. Oh, Villeneuve le Roi, Villeneuve Saint Georges, okiti kaka makolo, okomi sala monene, bongo parking donc ya monene esu makasi, mais prix ya moke mpo tosalisanaka bandeko. Kotuma moninga no, ça sert à rien. Obengi kaka na numero wana, prix kutu kitoko, osepela. O baptême, communion, nyonso bolingi, séminaire, tout, ofuti kaka na la journée moko. Tokiti mpe prix ti tosola ere mo mpe bien ko ya kitoko kutu makasi. Donc boya ebele ebele vraiment. Donc tozela bino, mais bientôt toza koannonce anniversaire awa, mais mpo na ouverture bokoya ebele, tosepela ofele, okoti no meli, osepeli tokos. Naleli bino trop. Allez. Merci. Ciao. Mpona kosukisa, mama na biso. Nga na ngai naloba boye: omoni biso bana mboka, tosunganaka entre biso bacongolais. Tokendaka kofutaka mbongo mpo ya bamindele te. So moninga na biso congolais asala eloko ya boye, eza esengo, tokotela ye mbongo, tosoutenir ye amata. Eza honneur mpe balobaka ye bacongolais basalaka mpe biloko ya malamu. Donc tosoutenir ndeko na biso, eza na prix ya moke mpo ye mpe aprogresse, mpe ezala mpe keka lokumu ya bacongolais. Tozo espérer ke bokoya ebele. Merci. Merci, merci, merci balandi. Botelanga maboko. Boya, bocomprendre, mama na biso alela lokumu. Mama na biso alingaka bakumisa ye, asengi maboko vraiment. Panza sango ya Congo. Bafana, bafana, bafana. Nanga mezo mezo, toala terrain na yo, toala terrain na yo, mboka na yo yango Villeneuve le Roi, yo mona Villeneuve Saint Georges, esika na yo yango oyo. Mema bandeko na yo esika bandeko no bazali. Kaka nde ndeko na biso alobi, tosalisana biso na biso. Moninga na bino azwi, bosunga ye, tokende liboso. Mezo mezo, oyo mboka na yo, toala terrain na yo na Villeneuve Saint Georges. Elanga mezo mezo yango oyo, salle pe toa mpe pembeni na yo na mboka no Villeneuve Saint Georges. Salle eza na Villeneuve le Roi, 22 Honoré Ursel. Parking eza monene, salle eza ya bino, boya. Tosolola baevenema nyonso bolingi, baevenema nyonso bolingi, bana Matonge, bana Yolo, bana Njili, bino nyonso masalanga Kevani, natindeli yo message oyo nazala koyebisa yango na mosala, okanisaki na yango oyo message natindeli yo, masalanga Kevani nzasa sango oza komona yango neti liseki, réalité yango oyo, réalité yango oyo eye eloko na biso moko bacongolais. Bokendaka epa mindele, so oyoki Chinois asali sale, bokei, so oyoki Pakistan asali sale, bokei. Ya biso moko yango oyo. Bofula baninga na bino, bofula ndeko na bino, tokende liboso, ngo mpe kende liboso. Yango oyo, boza le bienvenu na sale oyo, eza ya bino moko. Tosala, tosangana. Bamusicien mpe naosenga bino, bao baa na posa ya kosala eloko dimanche, parce toza awa vendredi, samedi na dimanche. Bao baa na posa ya likambo dimanche, bocontacte biso, bocontacte ata Edino. Edino akoyebisa biso, toye, tosololi, toyeba ndenge nini tokosala mpona biso nyonso. Kongo eza ya biso nyonso, toluka tobongisa. En tout cas, message yango oyo nasengi bino, en tout cas boluka tosala eloko moko ya bien. Numéro ya contact? Numéro ya contact eza na se. Te, mpo oyo tosala live nde bazolanda direct. Ya ngai deja eza 07 07 50 52 27 72 15, 07 52 27 72 15, ya ngai moko. Après, numéro mosusu mpe ezali 06 05 56 97 51. Banumero eza wana: 06 05 56 97 51. Alors double double, omoni banumero, double, omoni banumero. Alors Blaise mpe numéro na yo mpona contact, bato baolanda biso direct. Ya kitoko, problème ya te. Blaise Eyoni, 06 51 32 31 22. Encore, bakisa papa, okende yango vitesse to oyebisa bango susu. 06 31 06 51 31 32 22. Donc biso tozala biso kaka bana Yolo nde boyebi président na bino Larios Vile Pambani ndenge yali boye, likambo na biso yango. Donc numero nyonso to yali awa, bocontacte biso, tokosala de façon ke tolouese salle na ndenge ya bien nana petit nanga plike mateta. Donc problème eya te. Merci, merci vraiment balandi ya Panza Sango ya Congo. Oh là là, ntango kaka mosala ebandaka nde bamolingo. Bon, bocomprendre kaka, comprendre mosala ekomi na suka. Vraiment, mama Ani, nasi oyo nyonso tokoka koloba tolobi, tokoka koloba tolobi. Balandi biso ikoko, vraiment salle na bino yango ya sika, bozanga te, eza na na balancele bino salle. C'est na bona salle et puis to clôturer na biso. Vraiment bandeko musicien, bomoni matosa yango, bandeko musicien, bamatosa yango oyo. Vraiment bocontacte Edino Image na charge ya makambo oyo, bocontacte nga, bokozwa makambo na bino. Merci Gode Kimani, le coach de la coiffure, Gode Kimani. Merci vraiment na bai nyonso oyo bolanda biso na moment oyo. Tokomi na suka masolo na biso. Vraiment lelo toyaki kaka mpo tosepela na bandeko elongo, tolia mwa brochette, mwa nini. Salle na bino yango oyo, bocontacte Dino Image. Salle eza na talu ya moke, bocontacte Dino Image, makambo ekende yango bien. Yango oyo podium na ta podium na bino yango, ta podium ya kitoko, podium ya kitoko yango oyo, podium ya kitoko yango oyo. Bamatos yango wana. Merci, au revoir, ciao, ciao.